Matayo, mokapo ya mibale. Yezu abotami na mboka Betelemi na mokili ya Yudea na tango Herode azalaki mokonzi ya Yeruzalemi. Kaka na mikolo wana, banganga oyo batalaka minzoto balongwe na este mpe bakomi na Yeruzalemi, batuni bato: Wapi mwana oyo abotami mpe oyo azali mokonzi ya Bayuda? Tomonaki monzoto na ye na este mpe toyei kokumisa ye. Tango mokonzi Herode ayoki boye, azalaki motema likolo, ye na bato nyonso ya Yeruzalemi. Abengi bakonzi ya banganga-Nzambe mpe balakisi ya mibeko ya Bayuda. Bongo atuni bango epai wapi Mesia asengeli kobotama. Bango bazongiseli ye: Na Betelemi, mboka na Yudea, mpo mosakoli akomaki boye: Yo Betelemi, mboka ya Yudea, ozali mboka ya moke te na kati ya bamboka nyonso ya minene ya Yudea, mpo okobimisa moto monene, ye moto akozala mokonzi ya ekolo na ngai Israele. Bongo Herode abengisi banganga na mayele mpo moto ayeba yango te, mpe atuni bango tango nini monzoto emonanaki. Na sima atindi bango na Betelemi mpe alobi: Bokende mpe botuna malamu mpo na mwana. Bongo soki bomoni ye, boya koyebisa ngai mpo ngai mpe nakende kokumisa ye. Awa bayoki maloba ya mokonzi, bakei. Bongo bamoni monzoto oyo bamonaki liboso na este. Yango ezalaki kokende liboso na bango. Kasi tango ekomi na likolo ya ndako oyo mwana azalaki etelemi, bayoki esengo mingi tango bamonaki monzoto wana. Bakoti na ndako mpe bamoni mwana na mama na ye Maria. Bafukami mpe bakumisi mwana. Bafungoli biloko na bango, bapesi ye makabo oyo: or, mbuma oyo basalelaka malasi na mafuta ya mire. Na sima Nzambe alobeli bango na ndoto ete bazonga lisusu epai ya Herode te. Bongo bazongi na mokili na bango na nzela mosusu. Tango banganga bakei, na sima anzelu ya Nzambe abimeli Yozefi na ndoto mpe alobi na ye: Telema, kamata mwana na mama na ye, kima na Ezipte. Fanda kuna te ntango nakoloba na yo ete ozonga, mpo Herode azali koluka mwana mpo aboma ye. Yozefi atelemi, akamati mwana na mama na ye, akei na bango na Ezipte na butu. Afandaki kuna te mokolo Herode akufaki. Makambo wana esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo Nzambe alakisaki mosakoli na ye ete aloba: Nabengi mwana na ngai alongwa na Ezipte. Ntango Herode amoni ete banganga bakosaki ye, asiliki penza. Atindi bato na Betelemi mpe na bamboka ya pembeni mpo baboma bana mibali nyonso oyo bazalaki na mbula mibale na baoyo bakokisi naino yango te. Asalaki boye mpo atangaki mikolo oyo elekaki banda tango banganga bamonaki monzoto. Makambo wana esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo mosakoli Yeremia alobaki. Bayokaki makelele na mboka Rama, bato bazalaki kolela mpe basalaki matanga. Ezali Rashele moto azali kolela bana na ye, alingi te balongola ye mawa mpo bana na ye bakufi. Tango Herode akufi, anzelu ya Nzambe abimeli Yozefi na ndoto na Ezipte, alobi na ye: Telema, kamata mwana na mama na ye, mpe zonga na mokili ya Israele, mpo bato oyo bazalaki koluka koboma mwana basili kokufa. Yozefi atelemi, akamati mwana na mama na ye, mpe akei na mokili ya Israele. Kasi ntango ayoki ete Arkelausi akomi mokonzi ya Yudea na esika ya tata na ye Herode, Yozefi abangaki kokende kuna. Tango bayebisi ye makambo mosusu na ndoto, na nsima akei na mokili ya Galilea mpe Avandi na mboka moko kombo na yango Nazareti. Makambo wana esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo basakoli balobaki. Bakobenga ye moto ya Nazareti.